Salut bana Congo, merci mingi bandeko na ngai ndenge boza déjà scotché na ba ndako na bino po bolanda émission na bino oyo bozelaka toujours c'est Interlive chaîne mère. Mais lelo toza na programme un peu naloba ambiguïté mais ils a un peu modifié dans ce sens que toko bandana nous na Papa Loso pendant 1 heure du temps na c'est Interlive Italie EcoFocus, mais toujours utiliser plateforme kaka il y a ces Interlive chaîne mère et après siko yo tant aussi ça na Papa Loso boko zalaka kawana boko kendete to continuer émission comme d'habitude. Alors na minute yo tozana invité na biso Papa Loso oyo toko solola makambo ebele pendant 1 heure du temps na percé bino na nous Papa Loso comme ça apesa bino na mbote. Après, toko kota na programme na biso. Mbote Papa Loso, merci mingi na ndenge oye déjà na kati ya chaîne na yo www.cinterlive.com. Mbote na yo malobeza mboka yo. Oui, merci mingi mbote Papa ino no lokolo pesinga maloba. D'abord na pesi ma mbote na ba peuple congolais, ba peuple na biso. O balaka biso na samedi. Alors, le coup, il y a lobby, tout ça, moins perturbation dans le programme, tout ça, là, par exemple, lobby samedi, normalement, il fallait que tout ça, là, Saint-Élave, Italie, EcoFocus, tout ça, là, quitté, parce que tout ça, là, qui n'a marche, grand marche, il y a un bloc patriotique et ça, la machine qui ça. Donc, on a tout ça, dans un mois décalage, tout ça, là, le dimanche, en collaboration na chaîne mère pour la Papa ino lobby après ngai ya ko continuer ma solo na bino bana mboka ndenge asala ka toujours. Alors Papa ino merci mingi opesinga liloba makambo eza belé na mboka to loki déjà to raté 1 semaine ya masolo na biso na Saint-Élave Italie EcoFocus. Alors donc le autre sala ka moi rattrapage. Alors, nous avons une table de matière. Table de matière est allée, on a moni lelo to ko lobelana no likambo ya munene oyo Tshisekedi ya ko kotisa biso basoda ba Uganda. Tshisekedi Chilombo a signé mikanda alobi ke bino basoda ya Uganda na mpaka wana Yoweri Museveni ba ko kotana mboka. C'est très grave. C'est très grave. Bon, to ko lobelango bon, likamusu to kolobela ezali makambo yo ya Denis Kadima. Selon nga nazo komona malgré azoko kosa na basango, azoko sala ba réunion lokuta, mais na moni ke Tshisekedi Chilombo atingami kaka na Denis Kadima. Atikiete, donc azoko kosa basango, azoko kosa ba missioni, azoko kosa ba peuple congolais, donc eloko wana et bongité. Kadima a fait la conférence dans Babindele, a l'obligé à Zali président Yasseni, or que le peuple congolais a boyé. Tout ça, on a un blocage. Et puis finalement, le peuple congolais a un peu makambo, pour se faire la économie. Il y a Congo hold up. Bon, et ça, on a Babindele, on a fait la propagande na bango. Bangonde batiaka batukola ba Tshisekedi na pouvoir ba Kabila na pouvoir mais bazoko se plaindre lisusu ke bazoko yiba mbongo basale kabakata ya programme o bango ba bengi ngo Congo hold up donc elingo loba muyibi ya Congo ndenge bazoko buka kuyiba na Congo bazoko sala ngo propagande mais bana Congo balobi waya za lukuta parce que bangonde bazoko tia ba Tshisekedi wana pouvoir ba Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila Kabange bangonde bazoko tia bango na pouvoir boni ba komiko ko se plaindre lisusu ke bazoko yiba mbongo donc to ko bilango moke et ngana ko tala ngo penza du point de vue économique ezali perte monnaie point économie ya mboka na biso alors voilà donc wana ezali ko na table de matière papa ino na yebite soki
olingi obakisa quelque chose avant tobanda masolo na pesi na micro nazongisi maloba epai na yo. Oui, merci Papa Loso, merci bandeko nyonso ndenge boza wana. Avant vraiment tokota nazali kosenga na bino sikoyo faveur kaka oyo tosengaka zwa ata 2-3 minutes na yo, zwa lien, zwa penda lien, partager yango partout comme ça donc bato nyonso balanda makambo oyo tokolobela na minute oyo. Alors bana Congo likambo oyo Papa Loso auti ko relevé awa eza likambo etali biso nyonso ba Congolais. Comment se fait-il que ndenga toyebi sur toute l'étendue ya Congo toboyi Denis Kadima, voire même diaspora toboyi Denis Kadima, mais Denis Kadima azali toujours kozwa soi-disant soutien étranger oyo azali kozwa bolandaki nzita ayaki wana alobike azotuna Denis Kadima si donc soki azali na posa besoin ya ba matériel ou bien n'importe quel besoin aloba na États-Unis donc na nzita akomema message wana po ba aider Denis Kadima. Alors hypocrisie ezali makasi bandeko, les mêmes personnes oyo bazali kosala soi-disant que mboka na biso ekoma démocratisé pour ezalaka Congo démocratique te, ezali nanu en voie à être démocratisé, à être démocratique. Donc ezali makamoko elekaka wana boko comprendre ngai papa ino na koyebisa bino makambo ya sikate eza makambo oyo bino boyebi déjà que wana ezali donc ba effet ya charte d'impérialisme o ezali kosala ke ba impérialiste wana o bino boyebi tokotangela bino ba pays wana boyebi yango vraiment kobanda na États-Unis d'Amérique ti toye kosuka ba côté ya ba Allemagne wana bango nyonso wana bazali ba impérialiste donc au détriment ya peuple congolais. Donc nyonso bazo kosala semblant koto balobi ke non to soutenir boye koto balobi ke non to boya boye neti likambo na deuxième likambo Papa Loso kolobela ya hold up Congo, hold up ya makambo ya Kabila ata bino moko peuple congolais au moment où peuple congolais azali kozanga même etoko ya pamba po alinga nzoto oyo ya ndeko na ye bauti ko massacrer bango bazo kosakana na mbongo ba Félix Tshilombo bazo kosala triomphe na ba champagne na bango na ba avion de sadaka sur sadaka, fête sur fête, likolo ya bidembe ya biso ba Congolais bandeko ba sujet mi balwa nango to aborder na Papa Loso mingi Papa Loso ko aborder yango ngana ozala kaka wana kotuna ba question bien ko sala moi commentaire après soki to sisi na Papa Loso to kokota ce qu'on a programme ya chaîne mère ndenge penza ezalaka. En tout cas merci mingi Papa Loso. Je crois Maman Loulou kuna bazali kozela na pesa yo parole na bandeko nyonso na pesi Mama Samuel Mbote place ozali lipasa nanga Océan du Congo Mbote. Merci Papa Loso maloba mboka yo. Merci. Voilà, merci mingi Papa Ino lokolo yo pesi ngai parole lisusu bon tolo banano to bandana likambo ya oyo pona ngai ezali très grave. Tshisekedi non seulement que azoko kamamboka mabe azoko kosala dictature et comme presque na dictature mais a comme susu ko bengisa bapaya mingi ba Uganda ba Rwanda bakota na mapinga na bango na kati ya Congo et omona wapi yo zali pays indépendant ata ozali na guerre ba rebelle okeni kozwa bato lokola Museveni te mpaka wana ya Uganda wazaka likunya mutema likunya na Congo aligia kota azwa Ituri azwa Kisangani ekoma mboka na ye. Donc Tshisekedi akoko loué bango alobi ke non asigné mikanda bato wana mpaka wana Museveni Yoweri Kaguta atinda basoda na kati ya Congo bayo kosala biso soki guerre soki bayo kosala nini lokola biso bana ya diaspora tolobaka eza occupation aye ko confirmer occupation. Tshisekedi Tshilombo aye ko confirmer occupation ya est a confirmer yango asigné mikanda na Yoweri Kaguta Museveni
asigné mikanda na Paul Kagame au kutu ya pengisaki na Kinshasa na conférence moko ya Lukuta alobi oyo toza kosala conférence mpona basi mais yo otinda likangu na yo mapela Gisèle na bana obengana bango na kati ya butu na Kinshasa obengana bango na soki bakenda na Belgique soki wapi yo koza kosala conférence mpo batela basi eza hypocrisie eza hypocrisie mosusu ezali ya oyo moto ya Rwanda Paul Kagame ye atia mwana mwasi moko atia ye prisonnier na kati ya boloko mpo azali koproteste ki dictature na ye soki mwana mwasi komo na ye nayebi te fille moko boye atia ye na boloko mais donc bakomi na Kinshasa baza kosala conférence mpona kobatela basi Tshisekedi na Kagame bavoyo mpenza bato baza konyokola bana basi donc eza lokuta donc Tshisekedi asali ligne rouge a traversé ligne rouge a invité Kaguta Yoweri Museveni atinda basoda na ye na Ituri na Beni obaye kobundela biso soki guerre nini guerre bango moko baza kobimisa aye kobenga bango mpo baye kosisa guerre wana ekosila te bato wana bakoti libela donc toza na mama ya problème peuple congolais botelema soki botelemeli Tshisekedi te mboka wana toza koperdre yango toza koperdre Congo, ça c'est la vérité eza liso makambo lokuta te asigné mikanda armée mapinga ya Uganda bakota na Congo basala soki nini ndenge balingi et puis asigné mpe bacoopération économique oyo baza kosala banzela euta na Kampala ekota na Congo oyo bayebaka bakafe na biso bakolta na biso ekendaka Kampala na Uganda est-ce que ezala donc toza na mama ya problème alors papa ino tobana nano donc premier point wana yo lobi nini Tshisekedi Tshilombo mwana Etienne Tshisekedi wa Mulumba asigné mikanda na Yoweri Museveni po mapinga ya Uganda ekota na Congo yo lobi nini na ikamwana papa ino. Oui papa Loso, merci mingi ndengo pesinga maloba. Loulou merci mingi ndengo zawana toujours fidèle maman nangai merci. Papa Loso, ça fait au moins 3 mois passés si je m'abuse. Yoweri Museveni basalaki interview na RFI, Radio France Internationale, soit j'espère ezalaki RFI ou bien France 24, ligne de radio wana, soit RFI France 24, boteninga rigueur na wana, mais l'essentiel que Yoweri Museveni basalaki interview batunaki ye sur problème oyo ebimi lelo ke ya lobi ke non soki Félix Tshilombo asengi akoki kosala wana apesa aide ba troupe ugandais ekota na kati ya Congo. Mais papa Loso soko tali bien biso tozomona résultat mais deal sikoyo makambo penza weza na CCC oyo Museveni na Félix Tshilombo basiniaki ezali ba deal oyo ezoko kende vers accord ya Lemera comme d'habitude basoda wana ndenge bakokota wana soit ndenge bakoti déjà ezali haute trahison Tshilombo asali lisusu à partir ba deal wana oyo ye aye ko renouveler ba deal ya Lemera pe ba ye ko bakisa ba deal mususu ya sika likolo wana Tshilombo azoko signer kaka armée ougandaise ekota na kati ya Congo, ça n'a pas de sens. Armée rwandaise soi-disant ekota na kati ya Congo, ça n'a pas de sens. D'ailleurs, armée ougandaise, pour votre information, ezalaka déjà na kati ya Congo. Armée rwandaise ezalaka déjà na kati ya Congo. Sikoyo officiellement, potoloba officieusement, les deux armées wana bazalaka déjà na kati ya Congo. Sikoyo officiellement baeko officialisango do na mikanda po bazala na preuve que non mutu apesi biso soit apesaki biso nzela tokota ezali Tshilombo. Bandeko M23 ti lelo problème wana to silisi yango te. Mais Tshilombo
aye kosala ngo puelele sikoyo armée ougandaise ekota na kati ya Congo. Siko armée ougandaise wana ta ekota na kati ya Congo bako s'installer, n'est-ce pas? Bobi pour combien de temps bako zala wana? Bako s'installer, babana ko botsa pe ba congolaise, soit babana ko botsa pe ba congolais parce qu'il y a aussi des femmes na kati ya armée wana. Donc métissage donc mixage moko ko salima wana kaka, nyonso eza kaka na ba corps wana pona balkanisation ya Congo. Pour réussir penza mission na bango na Congo que vraiment mission yango yo vraiment balkanisation yango peuple congolais bozo ko mona yango chilombo ye wana siko na ebite baluba, ce n'est pas tous les baluba na lobi baluba mais ce n'est pas tous les baluba bolobi nini pona ndeko na bino makambo zo ko sala bino moko bozo ko mona bato aide pes bozo ko mona makambo chilombo zo ko sala papa babimisi plus de 50 millions de dollars américains pona soi-disant ba ya kolobela likambu ya violation contre les femmes. Mais violation contre les femmes wana bana Congo pona ke na parenthèse mususu banani ba violera bande kona biso banani ba violera bande kona biso kasi troupe ya ONI eza pe na kati wana e violera pe bande kona biso ba ADF soit disant ba tout Rwandais bazalaka déjà wana ba violera pe bande kona biso batu ya nini ya Burundi pe bazalaka wana ba violaka pe déjà bande kona biso bozo mona même combo ya pamba ko violer eza na poids moko boye na munoko na ngai peuple congolais ezo sala nga pasi po ba mama bazo kolanda respect na ba mama nyonso mais boye bake mibali pe ba violaka bango wana je vous informe mibali pe ba violaka bango donc moni mobali pe ake a violer pe mobali mususu congolais. Donc ezali pasi si j'en ai un peu nako ba glissant poto le balikambo viol pour na respect à ba maman na respect à ba téléspectateur nyonso bazo kolanda biso donc ezali pasi papa loso ezali na eloko moko na uti ko lancer calamité ça fait au moins 45 minutes il y a un professeur na kati ya Ituri na kati ya Est kuna asiliki pe alobi oyo alobi concernant entrée oyo ya troupe ougandaise troupe ougandais pardon mais tokobete la bino information wana tango sikoyo tokokota na mujindo ya makambo yo après papa loso pour papa loso ata akei akolanda toujours émission akolanda information na oyo touti déjà ko zula bino ya mwana tolobi devise na biso échange ki tokomi nous sommes mieux informés pour vous informer c'est un live. Merci papa loso na zonction na maloba comme ça to continue. Oui, merci. Nalingi na relever kaka eloko moko yo lobi effectivement likamwana ezoko continuer ko sala conclusion. Tshisekedi Tshilombo d'abord ya tangate mutionse eyebani il n'a pas étudié donc azoko sala ki bandi na Belgique ko yiba soki ba pizza soki bilamba na kati ya magasin paf ba Rwanda ba ko zoyer pour comme président pour justement pour sala makambo ya azoko sala so bazoko pesa nzela na Museveni akota na Congo na Rwanda na Kagame akota na Congo aya na Kinshasa babetela ye maboko ya kumi kutambola sima ya Kagame yangwana baponaki ye po aza nesika wana bake kozwa ye na Belgique azoko yiba na magasin kuteka ba pizza balokoti ye batie ye wana. Mais yo lobi makambo akore lemera ngana yo to soleki makambo akore lemera ngana yo to benga ngo ezali papier de toilette audience amayela yebi yango mais Tshisekedi Tshilombo yebi yango te ba akore wana ye azoko signer même na oyo ya ka Museveni to ya Kagame eza na valeur te papa azali mutu moko ifo akangami to destituer na musala wana to tie na boloko mais lokola peuple na biso alala na yepongi ngana yeto kaoka mungongo to weko yawa chaque samedi tozo kolobela bango poto pesa peuple wana mayele atelema akere akori ya lemera papa ezali papier toilette ngana yeto to salaki émission et yebanité peuple congolais à travers auto bengi parlement soit Assemblée nationale Kinshasa, soit Sénat Kinshasa, bayebi accord ya lemera te. O mutu signaki yango akufa. Laurent Kabila babomaki bato ya signaki na bango mikanda, babalokeli babomiye.
Tshisekedi akeba atala alanda kaka exemple ya Laurent Kabila. Est-ce que Laurent Kabila azali baboma ye ya kanisi ke ba Rwandais bakobikisa ye to ba Ugandais bakoboma ye pe tangu ya kuza umweke alanda ndenge bazokoloba mais soka lobi ya palangani ye pe akei bakoboma ye pe lokolo babomaki Laurent Kabila. Donc papa inonga na lingina loba na peuple congolais une fois pour toutes ngana yaka na mission na yo na sala ka programme yo pona sembo ngana zali responsable soki to sali be élection ngana kozala député ya bandundu kuna na mboka nanga pour représenter peuple nangai na Kinshasa. Je ne peux pas venir raconter des histoires. Accord ya Lemera peuple congolais zali papier de toilette na bino bana diaspora. C'est un papier de toilette, ils ont une valeur té. Ndenge moko ba akoro yo Tshisekedi Tshilombo zo ko signer na Kagame na Museveni ils ont une valeur té. Ils ont ngona valeur té kaka biso nde peuple tozo ko lala pongi tozo ko tika ya sala buzoba wana. Ça n'a pas de valeur. Yo soki o sali accord international entre ba mboka mibale. Il faut accord wana eleka na parlement, eleka na assemblée nationale, eleka na Sénat congolais na Kinshasa. Batali yango soki bango bandimi wana ekomi accord valable. Babenga yango ratification. Pour venir na diaspora bozoko landa ba ndenge bazoko sala na Belgique, na France, na États-Unis, na Canada, na Angleterre, na Allemagne. Boni, alors c'est pas différent de chez nous. D'ailleurs, oui papa loba na yo. Papa Loso merci mingi na respect belé na katio malobate. Accord wana ya Lemera soi-disant tout le belakaka accord ya Lemera et pourtant ba accord est belé au Félix Tshilombo bazali ko signer. Donc na niveau international na niveau ya tokobenga onini registre ya ba accord bientôt benga onini charte ya ba accord internationaux ba accord internationaux ezana momo bo papa Loso edengai ezana liste moko boye o ezaka na ba accord eza buku moko buku monene oyo ba accord nyonso ya mikili mobimba ezaka na kati ata osigné accord na Manioko Congo na Brazzaville ba signé accord na Manioko bakotia yango na kati ya buku wana papa ino ye moko mutazo koloba yo kenda kotala ngo kona Lemera Lemera ezate eza kuna te yangwana na voilà papa loba yangwana papa Loso na bana Congo to yebisaka bino awake ba accord nyonso oyo Tshilombo azali kosala ba accord nyonso oyo Laurent Kabila asala ba accord nyonso oyo Hippolyte Kanambe asala nyonso wana ça n'engage que bango, ça n'engage pas biso peuple congolais bandeko boyeba yango. Bravo papa, bravo. Merci. Ça n'engage que eux-mêmes. Voilà. Ça n'engage pas le peuple congolais. Une partie à Baluba, ndenge bozo kolanda biso po eza Baluba nyonso te. Une partie à Baluba oyo ya Baluba ya mabe. Na bato bandundu pe ya mabe bazali, moso aza muto bandundu. Na bato ba Kongo pe ya mabe bazali. Na bato ya Kasai pe ya mabe bazali kaka na sima Félix wana. Do bino nyonso bato ya mabe boye bake ba corps na bino nyonso wana ça nous regarde pas, ça nous engage pas. Et zo ko engagé kaka Tshilombo na bato o a signé na bango. Donc peuple congolais photos à la claire na esika oyo. Ba accord nyonso na bomona ga bokisa na bino motema. Tshilombo akofanda wana te pour toujours. Akofanda wana pour toujours te. Donc tant toko tamise système oyo, tant toko abolir système oyo. En tout cas, ba accord nyonso wana o bino o ezo bangisa biso e bangisa biso te. Toko longolango donc na nde mwa ko sakana te po na constitution pe toko changer yango na guna biso ya peuple congolais. Merci papa moi na mboka. Voilà. Oui. Lobana papa Lobana yo. Lobana. Oui, na yena kute kaka na isika wana avant que liloba likanise ebunga. Tango toko bengana bon. Toko zala exemple ya akora Lemera. Laurent Kabila boma akenda na akufa. Ba Ugandais na ba Rwandais ba boma ye. Na ye na ba akor na ye ekende na mai. C'est la même chose na Tshisekedi. Jour toko longola Tshisekedi Tshilombo. Na bakor na ye na biloko wana si ezoko sala eza biloko lokuta, ça n'a pas de valeur. Peuple congolais koloba
yo Rwanda ngana yebiote est-ce que yo yakina parlement ngai pour ratifier ba koro yo sinyakina Tshisekedi tokoloba na ye lakisa biso ratification ya parlement congolais sénat congolais est-ce que andimaki yango assemblée nationale est-ce que andimaki yango soki bandimaki yango te biloko wana ekokende na Chilombo akei na bakor na ye wana akei eza na valeur moko te peuple obitungisaka te ça n'a pas de valeur yango tozoloba komba na biso ezali nini tolongola tobenga na Tshisekedi Chilombo alongo na esika wana na bakor na ye na Kagame na ye na Museveni na ye bakokende et puis soko bakebi te tokolanda bango tina Kampala te tina Kigali parce que tozali pays grand pays tokoki ko contrôler Rwanda tokoki ko contrôler Uganda dans 2 mois to simbi bango bakomi bawumbu na biso mais tolongola nanu Tshisekedi Tshilombo akende na bato na ye na bakor na ye na peso maloba nanu Papa Loso eloko moko na rappeler pona entrée ya armée ougandaise na kati ya sol na ngai Congo faut boyeba ke au départ Museveni azalaka moyibi azalaka fakwa otobengaka fakwa na lingala do moyibi voleur baza ba miyibi ye na Kagame baza ba frère baza ba miyibi donc cop na bango vraiment do na minute oyo Rwanda bazali na fête bazoko sepela ti na diaspora na bango diaspora rwandaise bana Congo pour votre information bazali ko sepela Moïse Nyarukabo ayaki na États-Unis kuna bakutana na diaspora na ya ba Rwandais bazali ko sepela tala kaka Moïse Nyarukabo auti Congo mais aye na États-Unis aye ko kutana na diaspora rwandaise bazo sala fête siko peuple congolais na misu na bino bazoko monisa bino na misu na bino bazoko laksa bino ke bino peuple congolais boza rien boza bazoba donc biso peuple congolais toza bazoba bazoko y compris ngamoko papa ino et y compris papa Loso y compris Martin Fayulu Madidi y compris Muzitu y compris soki nani basangisi biso nyonso peuple congolais balobi na biso ke toza bazoba bazoko monisa biso na misu boye tozoko yoka pe na matoi tokomona pe tozomona pe makolo ndenge bazoko tambola bazoko kota na kati ya Congo Kagame ye wana donc bazoko défier biso dans tous les niveaux papa Loso dans tous les niveaux défi eza makasi na Uganda bazoko sala fête pour la mission oyo ba réussir armée ougandaise ekota donc quand je dis na Uganda bazo sala fête cela veut dire clique ya Museveni batu parti politique ya Museveni bazali na grand joie ndenge bazawana po ba réussir bandeko tangu sikoyo armée oyo ougandaise nazo sangisa tangu armée ougandaise oyo ekofanda bakobotisa ba congolaise bakobotisa ba congolais ekozala pasi po babima lisusu et pourtant bazalaka déjà une partie zalaka wana ADF wana n'existe pas ba ADF wana n'existe pas o ADF ezali prétexte ya koyiba ba minere na biso ezali mafia internationale nzita ayebi pe makambo oyo makambo nazoloba nzita ayebi yango ezali mafia internationale pourquoi nzita sikoyo nzita États-Unis alobi ke ako aider soi-disant ça reste à vérifier ako aider Denis Kadima na poste na ye soka za na besoin ya aide Denis Kadima aloba bako aider ye ndenge toyokaki mais bosala pe très attention bataliban pe bazaka na ba journaux na bango bakoyebisa bino likambo yo pe mbango tie o publier yango mais osaleli bango publicité faut faire très attention bana Congo propagande ya baluba oui ya ba taliban effectivement propagande ya ba taliban tala biso tanto kozwa kibokonzi tangu tokozwa quand je dis tangu biso tokozwa kibokonzi biso tozana ni peuple biso peuple congolais peuple souverain tangu tokozwa kibokonzi bokomona ndenge Congo eko changer bokomona ndenge toko structurer même média bokomona ndenge technologie ekozala na kati ya Congo bokomona ndenge ba emploi ekosalima bokomona ndenge ba investisseur bakoya bokomona bozwaka exemple par exemple compagnie moko boye ya fabrication ya ba automobile ya ba car électrique et na kati ya Congo boyebi combien d'emplois vraiment compagnie wana Congo eko créer boyebi combien d'emplois boyebi combien de chômage omona mutu moko bakoki ko engager yo kaka juste pour olongolaka couleur na
na batol bodi combien ba ko futa we tant que congolais wa yebi main d'œuvre o alingi pa ke na ndinga main d'œuvre na bongo akosepela ko mona ngweza musala na ya vie okozala wana okozala pensionné makamuto ekozala kitoko voilà Congo otolingi ya lobby ezala Congo moko ya état de droit ezala Congo moko industrialisé ezala Congo moko développé ezala Congo moko ke soki ngai papa ino na boy nanga kokende Congo na tikali awa ndeko na ngai na Kinshasa benga lobi ke papa ino lelo eza anniversaire na yo na tindi yo $1000 na Western Union Voilà. bandeko tala siko Congo abongo yango biso tozoluka po chaque Congolais ozali supposé d'être riche ozali prince Congolais nyonso ozali prince ozali donc descendant ya roi Congolais nyonso ozali prince ozali na droit ya kozala ata na $100 te na maboko ekozanga te na poche na yo bandeko na kobetela bino lisolo papa loso mpona kende musika te ntango nazalaki moto asika awa nakoma Canada nalataka ensemble ya veste moko boye ya machuda bon nalobaka nalataka ensemble ya veste ya machuda donc nakiti mpena na aéroport mpena ya Canada awa na ensemble ya veste ya machuda siko veste wana ensemble ezalaki mpe kokanganga mwa ndambo ntango tokomi boye inane après nalataka su veste wana ti lelo eza nango awa nalata yango su te papa loso mokolo moko na fanda boye na bino tikana na cheke babilamba na natala na poche papa loso $200 américains et fanda nango bandakala na bosana papa loso wana ko kosomba essence esala nga joie moko ya kosakana te tala bamboka oyo toza tala makoki eza na bamboka oyo ozokende mosala bazokofuta yo salaire na yo Félix Tshilombo asala esika moko te azali na fiche de paye te mbala moko akomi président ya Congo nakangi na parenthèse nazongusona maloba papa Tshisekedi azalaki bandi na Europe azokoyiba bilamba na magasin koteka pizza il n'a jamais travaillé soki bino kolandaka ye botia na WhatsApp botia feuille de paie na ye lokola papa ino alobi il n'a pas de feuille de paie afutama nanu te premier musala na ye na Congo président ya Congo mpona nini ezali bapeuple congolais batiaki ye te barwandais na baugandais na mindele bakoki kozwa ye po bayebi ke ye azalaka zobazoba atanga na ye te azali kizengi baye kotia ye yango wana azokosala makambo ye azokosala mais papa ino nazongela moke situation toza nango peuple congolais il n'y a pas de fatalité nakoloba mwa français ngali yakoloba mingi lingala oyo ezali émission ya peuple congolais ya bana mboka il n'y a pas de fatalité ki fatalité ezali te na situation na biso soki biso bana Congo lokola tosali bloc patriotique na baninga mosusu biso bana ya lamuka ya bana ya Martin Fayulu Madidi na tosangani na bandeko mosusu na basango na bamissioni na bana mosusu tolobi ke bloc patriotique soki tosali makasi tolongoli Tshisekedi Tshilombo problème na biso abuo pia iteli nous avons la solution peuple na ngai solution eza na maboko na biso mundele ya kobundela yo te ce n'est pas le blanc qui va faire ça pour nous ou même les africains ezali biso moko alors boni tolongola Tshisekedi wana te tobemeli ye toke na palais du peuple bi allez stop palais du peuple na bino nyonso libanda ngai peuple congolais peuple mokonzi na récupérer palais du peuple na ngai ekosala nani kofungula monoko qui va parler donc solution na biso papa ino c'est très important eloko wana tolobela ba peuple baye bango solution na biso eza na maboko na biso na bino bani ya diaspora bokoma ko critiquer o ba politicien bazo kosala mabe mais bovandi awa bozo kolia mbala tokota likambo oyo Tshisekedi Tshilombo papa ino ifuna loba likambo wana bomba mabe Tshisekedi Tshilombo azali mwana ya diaspora oui ou non Tshisekedi Tshilombo azali ressortissant ya diaspora ya Belgique vrai ou faux yo yebisanga c'est vrai donc ye azali mutu ya diaspora biso bana ya diaspora tokoma koloba ko critiquer baninga kuna bazo komona pasi kosala ba marche bazo kobeta bango ba gaz tozo kovanda bino ba peuple congolais ba politicien bazo kofinga Martin Fayulu Tshisekedi Tshilombo azali mutu ya diaspora lelo nga nasali yango tweet papa nasali tweet na bino bana diaspora
camarade na bino Tshisekedi Tshilombo oyo azali diaspora ya Belgique avandi na Belgique akoli na Belgique bayo kolokota ye kuna po akoma président ya ba Rwandais ya ba Mindele ya ba Ougandais. C'est un Belgicain. Hein? Alors toyoka peta moi soni biso bana ya diaspora toyoka soni, hein? Nous parlons trop, hein? Tozana eloko moko ko sala te, on n'a pas de leçons à donner na baningo bazo ko bunda na mboka. Vraiment tozana leçon mon côté. Leçon to pesi bango ezali Tshisekedi Tshilombo. C'est ça, il y a un représentant na biso ya bana diaspora, hein? Akoli na Belgique. Hein? Azo ko riba ba biloko bilamba na magasin bakangi bakoko lokota ye bati président. Donc il est diaspora. Boni bino to koma biso to koma lolendo. Oh non, bino batu ya ba politicien qui sasa ba fayulu bozo ko teka mboka, mais mutu na bino akuti na Belgique ko teka mboka. Yende azoko yana ba Uganda na kati ya mboka, ba Paul Kagame akoma ko ba kuzo ko betele maboko na kati Kinshasa. Qui l'a amené là-bas? Azali mwana ya diaspora, Tshisekedi Tshilombo. Donc, totika lulendo, biso bana diaspora. Qu'est-ce que nous devons faire? Tous sangana na baninga o bazoko bunda. Batukola ba Martin Fayulu, Kalamuka. To pesa bango maboko, to longola Tshisekedi Tshilombo. Na ba Rwandais, na ba Ougandais o bazoko lia mboka na biso. Balingi ba botala mboka. Ko compter na mindele te, faut pas compter sur les Américains, les Français, les Belges. Bango baza kuna te, za borna bango te, za borna biso. Voilà papa ino na kota na deuxième sujet rapidement na éviter soki ozani kamusisa koloba par rapport na trahison munene oyo Tshisekedi Tshilombo ke ko sala biso mwana Belgique auti na Belgique ko sala ki chômage kuna akoti na Congo po teka mboka. C'est lui, yenda zo ko teka mboka. Oui. Oui papa Loso, merci mingi. Tshilombo étant que diaspora yemoko dernièrement otaki ko tenir soki conférence moko bo soki nakobenga onini projet moko boye projet pilote moko boye basalaki wana po balobela diaspora azala intégré na épanouissement ou encore na développement ya Congo. Donc il y avait donc groupe ya ba diaspora siko diaspora wana eza diaspora oyo biso toyebite oyo ya yonanga papa Loso ezali diaspora ya ba Taliban oyo bazali ko soutenir musala mabe oyo Félix Tshilombo bazali ko sala donc basangana ki wana mais bazo ko représenter siko diaspora mais eza soni po même bango ba mindele ba hypocrite bazala ki wana ba documenter que non il y a eu un jour Félix Tshilombo a fait appel à la diaspora congolaise comme ça ba participer na développement ya pays sikoyo banani ba représenter ki biso un yemoko Tshilombo za diaspora moyibi vaurien. Deux, ba diaspora mususu o biso to yebi oyo bazali na sima ya buzoba nyonso ya Tshilombo bazalaki wana mais ça a été documenté et continue la histoire ya bitumba mboka ya wana président élu Martin Fayulu Madidi ayekoloba awa personne n'a le droit de saboter la lutte d'un peuple qui cherche sa libération totale. Les sittings et autres manifestations pacifiques vont continuer donc et continuer. Et qu'on continue et qu'on continue la détermination des Congolais est inébranlable. Bandeko Bolandi, merci Ming Bandeko. Merci Papa Loso Toko de la mission dans le deuxième sujet pour Totikali dans 25 minutes. Ok, voilà. Alors, Nakokota, nous continuer le solo. Alors, par rapport donc, après les Kambo, Yamonene, Ngana Bengo, ils ont malheur national. Ils ont Likama et Kouelimboka. Boni président na biso moko soi-disant président biso ngana yo papa inona la muka toni makayete mais azali ko représenter moko na biso azokende partout na kombo na biso azoko lia mbongo na biso ya peuple congolais ayoko kotsa Rwandais na Bugandais officiellement bakomi na kati ya mboka alonga nazo yebisa bino peuple congolais pour décourager te ba accord wana ekokende na Tshisekedi Tshilombo jour ya kokende na ba accord na ye na ba Rwandais na ye na ba Ougandais na ye bakokende bino ba Taliban bino bolandaka ye bino botiaka mbanga soki yake bino pe bokeye bokotika na Congo te vous allez partir soki bokende koluka mikanda na Uganda soki na Rwanda parce que biso ba Congolais tokotolérer bino te tozoko loba na bino bopesa mwana na bino conseil ake mabe azoko sala mabe oyo père son âme
honoré Ngwanda Lubaki, mwana wana ebongi to kangaye, to tia inase. Malheureusement, il y a kufana ye, mais bino bana diaspora. Boko talikamboyo, kotala ngona musika te, yo zo tala kongo na musika. Ozo ko finga ba politicien bazo ko melagas na kitasa. Yo vandi. Obi que non, bino nde bozo ko liana ba politicien. Mais tu sais que c'est un diaspora. Tu sais que une diaspora monene ye wana. Il parle en votre nom. Ba congolais ba lubaka, bino ba diasa. Ba benga bango papa ino, ba benga bango diasa. Ba benga bango ba diasa. Ba tu diaspora. Obi alobi bo mata bo kita, tu sais que du Chilombo azali mutu na bino diasa. Bino nde bozo ko teka Congo. Et c'est effectivement bazan a raison. Alors, sur le côté de la deuxième partie à Nisolo, Tozala, on fait 25 minutes, on a respecté l'heure. Donc, le cas Mouké, Makambo, ya Delika Dima. Peuple congolais, Bane diaspora, Moutako Sabinote. Delika Diama, Kadiama, Soki Kadima, Soki Kazadi, Azalika Kawana. Azalika Kawana. Tshisekedi, Azoko Kosa Basango, Azoko Kosa Ambongo. Mais il y a des commis comme ça parce que bakosa ka basango te likambona il y a perte de pouvoir na kombo ya mbongo na missioni bangonde bakolongwana na musala wana biso kutute il y a zoko sakana moto donc papa ino ngana zoloba c'est ce que dit Chilombo azoko sala ba jeu neti nenike alongola ye mais na muse motema na ye alingi kaka kadima avanda wana parce que basali ba jaba projection. Balobi que si tu as une élection, Nakadima, tu sais qu'il y a 60% et va voir. Donc, élu président, sans problème. Et puis, dans le député, on peut essayer 50% et va député. Donc, sur les 500 députés, il y a 250, 300 députés. Si on ici ma camouillance. Donc, tu sais que le Koulazan est incompétent, à Tangate, il est très monnaie. Azoko compter na kadima po abikisa ye. Donc problème ya kadima papa ino ngana nina lobaka kana mukuse, le problème reste entier. Esilité Tshisekedi atingami alingi kadima azala président ya seni na ye. Biso pe ba congolais to boyi seni wana. Donc blocage ezoko continuer. Mon peuple congolais, je vous dis, le blocage continue. Na bino ba politiciens qui ça. On n'a rien résolu. Problème est sous-quitté. Tshisekedi azoko tingama na kadima azoko kosa mbongo azoko kosa papa pasteur tata pasteur André Bokondowa mais na motema na ye alingi a garder tata wana na pouvoir azala mokonzi ya seni. Alors azoko sala ni azoko tinda ba mindele ba diplomate ya lokuta azoko kende kuna ko sola na kadima bo pesa ulingi nini to pesa yo maboko. Bon, mingi lokola yo lobi papa ino et cause de la propagande ya ba taliban ya bana kasai ezali propagande po ba yeba ke no ba mindele ba koti ikambo yo bazoko pesa kadi maboko et cause de nango kaka propagande parce que monde yebi bien que kadi ma baboye ba politicien baboye ba sango baboye ba missioni baboye biso ba peuple congolais to boye donc monde la zazo bate akokeno bebe sambongo na ye pa Moutoukoula Kadimate. Bon, alors, on a une parenthèse, on a tout continuer. Problème est souka avant que tant on a vu ceci là, papa ino ezali makambo économie. Et loko yo babindele basali yango propagande munene ou babengi Congo hold up. Ezali nini? Mundele asali banquette pendant 9 mois, soki 9 mois, soki 6 mois. Asali banquette biloko nyonso Tshisekedi biloko Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila Kabange Ayibi na Congo. Avandi na Congo, président depuis 2001 jusqu'à 2018. Donc 18 ans. 18 ans. Na 18 ans wana babindele basali enquête, bamoni bambongo nini ya Ayibi akeko mango wapi ba bilioni na ba milioni Ayibi yango. Bon, babindele babimisi likambo wana. Pona nini mindele azoko bimisa likambo yo tango tata wana si akende na pension azoko kende 3 ans après ça qui pouvoir na Tshisekedi akabola qui pouvoir le 24 janvier 2019 lelo tozali
tokomi presque na suka ya 2021 donc 3 ans 3 ans tata wana akende na ye na pension na bambongo ebele ya Congo ayiba boni babindele baye kobimisa dossier wana lelo intention na bango ezali. Papa, j'ai une réponse sur ça. Oui, pesa nga réponse papa. Alors peuple congolais bozo komona ndenge soko tali na montre na yo ozomona aiguille wana ezoko kende ezoko stopper te et ko stopper peut-être soko longoli pile mais et ko stopper pas na yo mais pas papa loso et ko stopper te. Est-ce que vous comprendre eloko nazoko loba nazongeli soko zi montre na yo yana zo montre ozu montre na yo aiguille ozu montre na yo aiguille ezali ko tambola ezoko tambola tek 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 soko lobi o stopper yango olongoli soit pile soki nini o arrêter yango koloba te ke soki o arrêter yango montre nyonso ya bato nyonso na mokili mobimba esarrêter tangu ezali koleka tangu ezali kotambola eloko ni mpo nini nalobi boye papa loso eza peuple congolais ndenge bozo kolanda eza ke 3 ans soki 2 ans na ndambo eleki immunité présidentielle ya nini ya Hippolyte Kanambe ezalaki lisusu te mais atikala quand même na immunité étant que député soki nini babenga sénateur à vie mais bamindele pourquoi bazelaki ti bakoma ti na niveau oyo po babanda siko kosala soit conclure enquête na bango po babanda enquête banda kala ezalaka mpo na immunité présidentielle mais nini esali ke bango continue baya nango kaka lelo kaka babimisa makambo oyo bali babimisa makambo oyo lelo mpo fo boyeba ke intérêt ya bamindele eza boye nakopesa bino exemple bomoni ndenge Tshilombo azokoyiba Tshilombo azoyiba ntango pouvoir na ye kosila bamindele bakobimisa eloko wana mbala moko te bakobimisa ngo peut-être na période oyo mpe kaka soki Tshilombo akozala toujours en vie akozala mpe traduit en justice ndenge bakomi kosala mpo na Kabila sikoyo mpo na nini basalaka bongo ezali mpe technique na bango ya kolia mbongo do bambongo tout place tout Tshilombo atia yango ekokoma ya banani ya bamindele eza kope bambongo tout ya Kabila oyo bozomona nde babandi boye mpe bakokenda yango ntina suka donc besoin na bango bambongo wana ekoma ya bango mpo na intérêt na bango ya bamindele donc bandeko bino baafricain bino baprésident africain ntango boyibaka boyebake ntango bozoyiba bozokosalela nde bamindele bozokosala bamindele charte d'impérialisme elobi na bino boye nakozongela yango te me bokotaka bokotanga na article bobandika na article 16 mpe bosuki nango na 28 bokozwa réponse na bino donc ezali technique ezali cope basalaka bongo siko Tshilombo ayebi ke ndenge azoyiba boye ekokomela ye mpe boye un jour yango wana bozomona a dépenser a sala a somba ba montre ba 5000 ya $500 américains a somba ba montre ba 3000 $, a somba soulier ya $2000 a somba a sala banda kwa ça donc bango donc ils s'en foutent ya peuple congolais ba yebi ke mbongo oyo ndenge nazoko sakana nango boye tikaka na sakana eza ta na ngai montre na ngai ta na ngai donc na ko stopper montre oyo mais montre na mokili mobimba eko stopper te donc bako profiter kaka eza neti mbongo neti na kopesa bino exemple yo oke koyiba mbongo na banque mbongo ebele yo kanisi mbongo na sobi otongi siko immeuble bato bakoyeba te ke yo tongi immeuble ozwi mbongo wapi mais bakoyeba ke bato bayibaki na banque bakotala mutu nini yo atongi immeuble bakolandela mpe bakoyeba ke yo osala esika moko te ozalaki no vendeur ya pizza ozwa diplôme moko te ofalsifia mpe diplôme na Belgique makambo nyonso tu wana ya Tshilombo ekobima bakoyeba ke immeuble atongi ezalaki mbongo ya moyibi ezalaki mbongo ya Congo siko olie sikoyo mpo bazala mpe na volonté ya malamu mpo basalisa peuple congolais bazwa mbongo wana bazongisa yango na congolais babloke yango ekomi ya bango moko mbongo ya Mobutu esuka wapi mbongo ya Mobutu esuka wapi fale biso peuple congolais to profiter na yango ti lelo kenda kaka boye pa bamindele est-ce que papa loso na kosi malo eza pareil bravo nga nayebisaka yo ke yozalaka leki na ngai me na mutu mokolo na ngai bala mosusu oleki mayele non wana ezali explication non nga nazali tout à fait d'accord d'abord na pesi merci papa ino vraiment merci peuple congolais botela
papa ino mokolo ya Sainte Live groupe Sainte Live Maboko apesi biso explication yango wana bravo papa olobi bien olobi yango penza osakoli parce que ça veut dire quoi mondele azo kosala ba enquête oyo pona Joseph Kabila Kabange alias Hippolyte Kanambe pour a récupérer bambongo a récupérer ba building ba immeuble banda kwa kafu wana atekango mbongo wana ekoma ya ye voilà objectif na ye et lokola yo lobby il fera la même chose avec Tshisekedi donc yo Tshisekedi chilombo na bande kuna yo ba taliban soko bozo ko sebela ke boson bozo ko somba banda kuna Belgique ko bango balingi Belgique makasi bazo ko somba banda kuna Belgique mondela ko récupérer yango akufunda ye akusala ye un rapport lokola Congo hold up ngana kutu na bengi yango papa ino na bengi yango Congo hold up numéro 2 Kozala na kombo ya Tshisekedi chilombo wana oui c'est vrai. Alors, wana mondele lokola papa ino ayepsi biso bonne explication. Je suis 100% d'accord na ye. Mondele a récupérer bambongo, a récupérer ba immeuble. Lokola ya wuti koloba, net ba récupérer biloko nyonsi ya Joseph Mobutu ka c'est biloko na ye monanate bazo ango et comment ya ba mindele ba mindele ya wapi ya Suisse, ba mindele ya France et sika wapi ya linga ko vanda mingi ba Sénégalais pe bazo ya bango par oaza kokenda Sénégal na Maroc bazwa yango ekoma ya bapaya. Donc peuple congolais tozo koyebisa bino tozo koma na suka mission solution mosusu eza te. La solution c'est vous le peuple congolais na bino bani ya diaspora tozo koloba ka ko critiquer okoma vraiment ba aigri motema ekoma mbindo na kanda ok mais tous sangisa tous beaucoup de bloc patriotique il y a basango il y a bamissioni il y a mwana mboka Martin Fayulu to bundela eloko yo to longola Tshisekedi chilombo po mboka ezoko kende mboka ezoko kende lokola bovandi na Belgique na France na États-Unis na Canada na Londres na Italia wo tozoko lia mbala mboka ezoko kende et puis papa loso bana Congo eloko doki koloba ke le bien mal acquis et donc ko profiter na yango te ezali ya solo bandeko moko biso ba congolais to mekape ko raisonner tala par exemple na kopesa un exemple na tango Mobutu soko ke na Guadeloupe tango ezalaki donc place moko donc extraordinaire biso tozali bana mike tozo kaka donc immeuble ndako ya Guadeloupe ndenge ezalaki donc somoko donc extraordinaire. Alors tangu déclin à Mobutu et Salami, ceux qui sont congolais, tozala qui vraiment mayele, il n'aurait pas fallu tout détruire édifice wana. Il n'aurait pas fallu tout bébisa yango. Fallait quand même tout maintenir yango na ndenge zaki na beauté na wana comme ça et comme appel patrimoine moko boya peuple congolais. Bandeko. Et ça exemple zoko loba na biloko bango bazoko yiba. Tana Guadeloupe ndenge koma. Guadeloupe yango. Guadeloupe donc ndenge koma et koma donc mabe ndenge bozoko mona boye et bota ba zamba, je crois même ba fantôme ba bimaka kuna. Donc eza mawa mingi. Donc tozala kamayele chilombo biloko nyonso na zoko yiba o kabila nyonso yibi nyonso tuana et kozala détruit et kozala kutu au profit à peuple congolais. Merci papa Loso nazom silona maloba pour na monopoliser. Merci. Voilà, merci. Donc tozoko loba peuple congolais biloko yo bozoko mona Congo hold up ezali bore ba mindele. Ngakuta nazoko critiquer bango na ba tweet naka mwana mwasi oyo atingama na biso Sonia Rolé journaliste ya Radio France wana. Ngana tuma boni bon ba congolais bo bala yeta ko bala yete congolais moko bala ye kenena na village akeno sala manioko na village ya kangama na Kinshasa wana kusala nini azo kusala ba propaganda ya lukuta Congo hold up soki nini congolais luka mwana mwasi na PCZemi akeno sala manioko na village eza lukuta papa eza propaganda tango Joseph Kabila Kabange mutamande fo pembe tango zoko yiba mbongo ba mindele bazaki azoko mona yango kutu bazoko fungula ye ba compte na bank
Est-ce que yo va na Canada, est-ce que au na Suisse au fongoli compte en banque? Vraiment. C'est mon délai qu'on paie permission. Nani apesaka bato wana permission po bakende kobonga bambongo na bacompte ya babanke babanke ya Europe ya États-Unis mutambu na bango me yango ko donc bazali bahypocrite lelo babalokeli bango bakomi kosala propagande monene nga nasali batweet nga lobi bino bafrançais na baaméricain bajournaliste nga nazoloba bajournaliste nazoloba bakonzi na bango te me bajournaliste na bango bino bajournaliste ya France ya États-Unis bokanga mbanga na bino bokanga mbanga parce que bozo kosala hypocrisie bazo koliba makambo ya Congo hold up tango bato wana bazo koyiba mbongo bango bazalaki wapi basalaki nini balobaki nini eloko te donc bazwa Congo lokola zoba te toza bazoba te et puis lokola yo lobi explication correcte mundela azo kosala boye po a récupérer bambongo baimmeuble ya bato wana bayiba a récupérer yango po soki ezalaki na Congo bakozwa yango te mais lokola eza na kati ya mboka na bango bakozwa yango bakorécupérer yango na bacompte ya banque na baimmeuble. Alors peuple congolais tozokoma na suka mission eloko oyo etali biso américain akoya kolongola Tshisekedi te to français to belge kutu bango nde bazokosoutenir ye. Alors solution eza nini? toza na bloc patriotique tokota likambo wana eloko ezokobangisa Tshisekedi na Kagame na Museveni na bamindele ezali bloc patriotique yango nazokokosa mbongo cardinal na biso ke non na kolongola Denis Kadima or ke ye alingi asala eloko moko te alingi Denis Kadima avanda wana ti na 2023. Alors peuple congolais totelemela ye tobengana na ye na Kadima na Kagame na Museveni. Nous avons la solution. Solution est dans le maboko na biso peuple congolais. Na bino bana diaspora nga nazali muta diaspora nazoko se critiquer nazoko mi critiquer moko nga moko lokola mwana diaspora il faut to sala quelque chose. C'est assez et koki kofinga mafinga eleki mafinga eleki to sala quelque chose. Bloc patriotique komi wana to kota yango to bengana Tshisekedi Tshilombo. Oyo tokoma kocritiquer baprésident bazokoya bazokobuka bazokoyiba bazokende biso kaka tokangamaka na bacritique kofinga bapoliticien eza solution te. Rentrer dans le bloc patriotique, appuyons Ambongo, appuyons Bakondo wa Martin Fayulu to bengana Tshisekedi Tshilombo to récupérer mboka wana mutu mususa kosala biso azate. Oui, Papa Loso, merci bana Congo pour la précision. Toko silisana Papa Loso, mais émission ko continuer ndenge programme na biso et to préparaki toujours ko continuer émission na biso. Je crois vous remarquer titre na biso ya lelo na kati ya émission ezali kolobela likambo ya oni. Mais pour to zonga na Papa Loso avant to kinde avant Papa Loso bima Papa Loso likambo ya hold up ezali penza ezoko interpeller nga mingi po papa na biso Pedro Zimamen awa na commentaire alobi pe likambo ya solo alobi ke président ya Angola ayiba ba million na Angola wana mais lelo mindele ba sokoliye bandeko na ngai bozo comprendre président moko de Afrique ayibi ba million bala moko akufi millionnaire ba exemple eze belé Papa Loso ba exemple eze belé ba président otali photo na dike oyo penza ye bakobotola yango babotola mbongo wana bamindele bakobotola yango akoma boye do Tshilombo sambela ke okufa soko kufite Tshilombo partout kozala eza na diaspora en tout cas okolapa Tshilombo okolapa. Papa Loso olobeli likambo ya Ambongo ke bazali kokosa ba cardinal Ambongo. Oui, oza na raison mais ngati sikoyo naza satisfait te. Nini penza cardinal Ambongo basololaki na François Beya na ba Rwandais wana premier ministre soit premier ministre rwandais na kati ya Congo Lukonde Sama na Mboso Kudia na Mboso Kudia Kwanga makambu nini basololaki makambu nini Ambongo basololaki ti sikoyo nazolala pongi bien te na nayeba pena makambu nini penza donc basololaki na meka ko expliquer yo selon nga na yebi
on a expliqué oui, quand même. Papa Loso, oui. Moi 5 minutes, voilà, c'est une bonne question. Est-ce que Masolo Nine Lekaki, parce que je vais vous rappeler que Ezalaki, en bon Moutakene Kuluka Bangote, Tshisekedi Azoko Banga bloc patriotique. Il faut vous donner l'histoire et le Kouana. Tshisekedi Azoko Banga bloc patriotique. Museveni Azoko Banga Yango. Paul Kagame ya Rwanda Azoko Banga. Na Mindele. Mindele bi Congolais à Sangani. Et le Bango Balingate Ezali Yango Wana. C'est pourquoi Bango Bazaka d'accord na bana diaspora. Il faut la bana diaspora ba pesa mo Congo na makambo politique ya mboka. Mindele ba sepela kanango. Ba sepela kanango pesa makasa bia batwana ba sangana te. Parce que soko sangani, osangisi diaspora na ba politicien ki sasa mboka est libéré. Basala kangote balinga kaka tuzala séparé. Hein? Oh batwana so bazaba politicien bazoko lia mbongo. Bino wate, bokene kunate. C'est ça. Alors, bloc patriotique ezoko bangisa ba ennemi ya Congo. Ngana benga bango les ennemis du Congo entre guillemets. Et bangisi bango tellement que Tshisekedi atindi délégation wana. Atindi nani? Premier ministre na yo ya Rwandais, mwana ya Rwandais wana, Soki Sama Lukonde, Otali Lungi, 100% Rwandais. Bon, atindi Nkodi Mboso, yo lobi yui azali mwana mutia bandundu, grand bandundu, azali muyaka ya Kenge. Mboso Nkodia azali muyaka ya Kenge. Azali mutia Kenge. Tete muyaka de Kenge. Atindi Bahati Lukwebo kamuto mukuse uya Kivu wana alingi mbongo tata wana alingi mbongo soko ti mbongo ulingo kanga Bahati Lukwebo tia mutambu na mbongo akokanga ma ko attraper ye ko alingi mbongo ndenge mo usakana te atindi ye et puis atindi ya koboya fromage ko jambon akoboya te akokanga ma. Alors atindi François Beya ozalaki conseiller privé na ye donc mutu na ye beza na makambo na ye ndenge ya sol yende atindi bango. Alors bake kuna ambonga tuni bango mais vous venez faire quoi biso lingi bolungola biso kadima biso basango ba société civile to sala mosala na biso ya seni ndenge mobeko esengi ono to ye kaka poto luka consensus allez répondre to luka tuzaba na mboka il faut to solola makambo ke ko kende boyete toye pour te trouver un accord. Voilà makambo alobaki. Qu'est-ce que je veux dire par là, papa Ino, peuple nanga et peuple congolais? C'est-à-dire que Tshisekedi, comme on dit en français, il achète le temps. Azoko legisatango. Le coup azoko banga, bloc patriotique, parce que tozaki na marche ya lobby, il y a le 27. Baloki ke ba peuple congolais bako bima bango nyonso abangi atindi bato wana po asala nini po alimbisa simba. Donc en d'autres mots, le quoi en français papa Ino, Félix Tshisekedi Tshilombo, il souffle le chaud et le froid. Azalo kula mpuku, azoko lia biso, azoko kusala mupepe mais azoko lia. Donc ezali escroquerie ya Tshisekedi, alinga changer loko mokote, azoko sa basango na biso, azoko sa ba mission. C'est ça ma conclusion, c'est longa na yebi. Azoko sa bango que non na lingi toyo kana. Alors peuple congolais to landa lukuta Tshisekedi. D'abord Tshisekedi azaka mutu lukuta, a respectaka bakor na yete. Il ne respecte rien. Boni yo ken kosala accord na mutu ndengwana. To landa wana te, to continuer na bloc patriotique, ngai papa loso nazoko recommander peuple na ngai. To continuer combat ya bloc patriotique. Na mbongo, na missioni, na Martin Fayulu Madidi, na ba force politique mosusu. To continuer combat wana, to bunda. Eza bitumba. Mutu moko ya ko libérer mboka na biso azate. Kaka biso moko. Biso moko bana peuple congolais, biso moko. Alors combat ezali nini? To que nous au peuple, parler du peuple wana. To benga na ba député wana, to benga na Tshisekedi. Soko ba ko boma biso tozali 100 millions. Aboma biso yon 100 millions, to kende, mais ko kapete. Donc peuple congolais solution na biso ezana maboko na biso. Ce n'est pas les blancs qui vont le faire. Ba mindele ba kosala ngote. Ba Rwandais kutu balinga ba boma biso, ba Ugandais balinga ba boma biso. Olanda lukuta ya Tshisekedi te.
Hein, Tshisekedi Tshilombo peut promettre tout ce qu'il veut. Azaka Mutalukuta Mouibi. C'est un voleur. Hein? Yogola na Mouibi Ndengenin. Hein? Ata apesi malomana ye papa ino. Hein? C'est un menteur. Il y a tout ça bakor na yete. Et yebani. Hein? Tshisekedi Tshilombo a tout ça bakor na yete. Talandenga asali baninga zunguluke na Genève. Akosi bango kuna. Ayena Kisasa. Akoti na Nyarando yo mutia mandefu na benga ye tata mandefu. Akoti bakor na ye akosi yepe. Hein, azoko sala neti ke apese mu Congo, hein. Donc Tshisekedi okosala accord na Tshisekedi te akoto sangote peuple congolais. Un président élu Martin Fayulu Madidi nanga zo yipsa yo. Faut pas faire confiance na Tshisekedi Tshilombo. Ator saka ba accord te to continuer kaka na bloc patriotique. Ezali combat, il faut to bunda, hein. Ti ya kokoya peuple a récupérer masolo na ye. Voilà. Merci Papa Loso. Vraiment, je crois Bolandi explication à Papa Loso que ba ambongo donc bangote batu bakende ki koluka batu ya Tshilombo. Batu ya Tshilombo nde bayaki kotoke na porte ya ambongo ba fongoleli bango porte balobi ke boye kosala nini o te tala boye babi non. Biso tolongi kadi matale bobima. Donc voilà, en bref c'est ça. Merci Papa Loso. En bref c'est voilà. ça. Merci Papa Loso. Je crois bandeko nyonso bozalia wa toujours continuer émission. To silisi na biso na papa na biso Papa Loso. Tous à la sikoyo ensemble comme d'habitude comme ça to partager émission oyo émission elengi. Émission elengi bondi melangai biso to ya ka ko ba vérité to ya ka ko telisa peuple na biso. Merci mingi Papa Loso comme ça. Yonangai toko continuer na biso donc samedi prochain tozali na programme na biso à Kafu Kafu ce qui marche et kozalate samedi donc ce qui marche et kozala toko sala kane to sali lelo dimanche na Papa Loso ce qui marche et kozalate toko sala émission na Papa Loso samedi. Merci mingi Papa Loso, merci pe balandi nyonso bokata te émission zo continuer. Merci à vous. Merci. Voilà. Mbote bana Congo, merci.